je vois un homme de Dieu. Oyo na yebi na kati ya ville ya Kinshasa. Moni un homme de Dieu wana atelemi na kati ya mapata wana. Mais alati bilamba ndenga lata kate. Alati bilamba ya pembe. Nazomona ange moko. Ange wana kiti atelemi liboso na ye. Namoni ange mususu atelemi sima na ye. Aza ange abandaki ko travailler na prophète William Mario Branham. Miracle nyonso Branham asala. Abandaki ko sala yango ange oyo nde abandaki ko accompagner ye. Nazoloba na mosali ya Nzambe. Vie Baruti Kasongo. Depuis un certain temps, le même ange qui travaillait avec William Mario Branham, c'est le même ange qui accompagne maintenant Vie Baruti Kasongo. Pourquoi yo ozwakaka mibali après un temps au Kabwani, ata obali après un temps au Kabwani, après un temps aux mobile, après un temps au Kabwani? Pourquoi yo mibali au Kabwani kaka na mibali? Kaka mokoloko defa mbongo ya kesi ke na ozongisa lobi ou lobi kuna ndeba koya kosala inventaire balobi ke oyibi babenga nyo na musala. Pourquoi makambo moko wana zo se répéter na kati ya vie na? Comment na famille na bino okokuta ba jeune garçon na ba jeune fille baza déjà ba mikolo balala kana mbeto moko olobi bino ba mama bolukeli bana na bino ba malédiction et surtout bana na bino ya basi. Ezana ba mama misusu aza na chambre a obenga mwana na ya mwasi jeune fille aya kokanga ye soutien. Voilà pourquoi bana wana bazokola babala kate bazokola baza na libabe mibali basakana na bango kaka. Bino bato ya poto bokenda ka piscine na bana olati sous-vêtement olati soutien ozozwa bana na yo ke na bango piscine bana bazomona nzoto na yo bana bazomona mutakala na yo. Selon Matthieu 25, 35 à 40, la Bible nous dit: j'avais manqué où dormir, tu ne m'avais pas donné où dormir. J'avais manqué à manger, tu ne m'avais pas donné. J'étais en prison, tu n'étais pas venu me rendre visite. J'étais malade, tu ne m'avais pas assisté. Qu'est-ce que Dieu voulait dire par là? Il voulait nous dire que pour la participation na yo, benga orphelinat chez la Mwanda na +1 443 68 36 670 plus 243 99 59 57 089. Tout sunga bango era malade, tout soutenir bango na l'école, tout soutenir bango na nyonso bien aimé dans le Seigneur. Nzamba sunga biso ton na yo, libaya na yo, sima na yo et construit place ba président bakola la ba ministre bakola la ba pasteur bakola la et ba serviteur de Dieu ba servant de Dieu bakola la bazana balabala nazo bonde la biso nyonso tout tient la main dans la main pour tout construire place on a nzamba kozwa le combo. Alors je voulais vraiment annoncer à tout le monde de la bonne volonté de les faire pour la gloire de Dieu. Que Dieu vous bénisse. Bonjour, je suis Madame Maggie Dorcas Ejimba Muteba, présidente de l'ONGD Action Plus. Nous avons eu l'engagement de créer cette ONGD Action Plus suite aux multiples injustices socio-culturelles que nous avons eu à observer. Entre autres, la marginalisation de la veuve par la belle famille, la discrimination de la jeune fille par la société, la non prise en charge des personnes vivant avec handicap. C'est pour toutes ces raisons que nous avons mis en place des projets, des programmes et des activités, tous réunis au sein d'une structure que nous voulons bien appeler ONGD Action Plus. Notre vision est de donner les sourires aux personnes vulnérables. Et nous avons comme mission la motivation, la sensibilisation ainsi que la distribution des biens de première nécessité.
la formation professionnelle en vue de la réinsertion dans la société de personnes vulnérables. Nous en appelons donc à la conscience ainsi qu'à la bonne foi de toute personne qui aura l'occasion de nous suivre, de bien vouloir assister ces personnes vulnérables par vos dons, contributions et autres. Heureux celui qui s'intéresse aux pauvres. Au jour du malheur, l'Éternel les délivre. Bien aimé, un bon terrain pour s'aimer. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Ekokani na yo. Shalom, shalom, peuple de Dieu, partout Oyo Bokogi Kolanda Biso, na Océanie, na Asie, na Europe, na Amérique, ainsi que na Afrique. Kolo Apambola Bino. Les prophètes Félix Grace, les jeunes lions, il y a cité missionnaire Arche de l'Éternel, Semaé en cycle, le fils de l'apôtre Pierrot Kaninda, que je salue en passant. Bien-aimés dans le Seigneur, encore une fois, Toleki na plateau Oyo, Nangonga Obozolanda Biso, de sorte que tu partager un peu sur une pensée, sur un message, Oyo Kolo apesi biso to partager. Message que ça la partager en deux parties. Première partie, on doit partager sur un message, sur un thème là, Oyo Kolo apesi biso poto lobela. Et deuxième partie, ekopesa tokopesa vision Oyo Nzambe apesi biso. Nzambe na biso lobaka de temps en temps, azan Nzambe na bomoy. Bien-aimé dans le Seigneur, avant de continuer, nazo préféré que o esika ozali tango bandi émission Oyo to sambela nanu to tika ngonga Oyo na maboko ya Nzambe. Tokoki ko sambela. Père notre Dieu céleste, nous te rendons grâce, le créateur du ciel et de la terre. Ces instants, tu nous as donné pour parler de ta part. Tu as un message que tu as donné. Tu as voulu chercher quelque chose dans le cœur d'une personne. Osana posa à revenir et panayo. Je laisse tout entre le main du Saint-Esprit. Que le Saint-Esprit prenne le contrôle de ces instants. Na pamboli chaîne Oyo. Na pamboli mutunyo sur Holanda émission Oyo. Édifier ye molimo mo santu a travailler conscience na ye po ayeba koyeba esika wapi oya koyelaki. Que la gloire te revienne au nom de Jésus-Christ. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, tozo lobela message au tozanango thème exact que pourquoi les mêmes choses se répètent dans ma famille. Pourquoi les mêmes choses se répètent dans ma famille. Chacun de nous a une famille. Ngana zana famille, yo ozana famille, et ndekomwana azape na famille. Bien-aimé dans le Seigneur, famille est constituée na papa, na mama, na bana. Et koki kokita, bakoko, banini, nyonso tozo composé eza famille, na ndenge na lingi na lobela. Na lingi na loba que pourquoi? Mutumoko zo mituna, mutumoko azo kanisa trozo loba pourquoi les mêmes choses, makambo moko moko wana, ezo se répéter na kati ya famille nanga. Est-ce que aux choses 8 ans ya kofanda, au contrôler bien famille na yo? Parce que depuis que Dieu a commencé à créer une famille, Nzamba Pambola, famille à Liboso Nzamba Pambola, c'était Adam et Ève. La famille existe quand tu as homme, quand tu as la femme. Tant qu'on va se mettre ensemble en amour, bakobo tabana, famille et zawana. Vous allez remarquer que dans la Genèse, tant Nzamba Pamboli akeli Adam, Nzamba Pambola ki Adam te. Bénédiction et bandi, malalibo sopo Nzamba bimisa bénédiction na munoko na ye, eza tango asali Ève. Amemiye epa ya Adam, Nzamba benga Ève teke mwasi, Nzamba benga ye teke Ève. Mais apesi mobali responsabilité ya kopesa mwasi kombo. Nzamba lobaki kaka ke une aide semblable, c'est-à-dire mwasi azali sungi ya mobali. Oye kokani na ye.
C'est pourquoi j'ai toujours condamné mibali oba maltraité kabasi na bango. Moi chaza et l'autre côté. Moi chaza aza et mutumo kwa zanga valeur te. Moi si c'est une aide semblable, la femme c'est une autre personne, un autre toi. Zamba zo kanisa moni que il n'est pas bon que l'homme soit seul. On doit lui faire une aide semblable. Moi si ata ozana mbongo, mobali azana elo côté. Ozo sombela ye chemise, ozo futela ye ndako. Olukeli ye mukanda po akende poto. Nyonso wana mwasi kobeta tolo te. Pourquoi? Parce que ozo sala wana oza juste lisungi. Et si ka mobali aza faible, yo oza lisungi na ye. C'est pourquoi quelqu'un qui connaît la parole de Dieu doit prendre sa femme pour lui-même. Akoki kozokisa mwasi te, akoki kotrahir mwasi na yete, akoki kokosa mwasi na yete, akoki kobeta mwasi na yete si je peux aller loin. Tant que nous allons mettre bango ensemble, c'est alors que le mot bénédiction est bandi wana. Bible lobi Dieu les bénissa. Nzamba pambola bango. Alobi na bango soyez féconds. Bénédiction ya liboso. Nzamba lobi na bango soyez féconds. C'est-à-dire tant que moi si na mobali baso fanda ensemble, la bénédiction, la première bénédiction eza babota, babota. C'est pourquoi moi na aza bénédiction ya nzambe na vie ya mutu. Okoki kokota jamais libala. Au fond des années et des années aux obotate. Non, là tu manques la bénédiction de Dieu. Tu n'as pas la bénédiction de Dieu. Nzambe tangwa tie mwasi na mobali esika moko alobi na bango soyez féconds. Bo bota, bo fuluka, bo se multiplier. C'est pourquoi je dis la première bénédiction na vie ya mutu eza bana, eza mwana. C'est pourquoi mutu ata soki aza mobola. Azozanga chemise ya kolata. Mokolo mwasi na ye akobota. Aye atali mwana na ye. Okomona ke mutu na kotondisama na esengo. Akoki kozwa ta ebele ya ko observer mwana na ye. Ya kopesa ye bi point. Ya kotandela ye loboko. Atizolinga tala mwana wakokani na nani. Esengo ata za na mbongo na pochite. Ata aliete. Mais omona mutu na tondisama na esengo. Dans une autre famille, okomona ba organiser fête. Famille ebandi wana. Sikoyo komona na famille tango ezo évoluer, omoni ke makambo moko bo ezo se répéter na famille. Okotala epai na ya papa moko bana na ye, okokuta ke bana na ye nyonso ya basi babalate. Ya liboso balate, ya mibale abalite akokisi 35 ans, oyo azana 30 ans, oyo azana 28 ans, bango baso balate. Otali epai ya papa kulutu, omoni ke makambu moko wana eza lisusu epai ya papa kulutu, ana bana na ye mibale babalaka te. Okomone ke epai na ya famille oyo, bato bazwaka diplôme te. Okei na ndeko na bango, ya oncle na bango, bato bazwaka diplôme te. Comment famille wana eza kaka makambu moko ezo se répéter? Pourquoi les mêmes choses se répètent-elles na famille nanga? Pourquoi? Tala bien maman na bino. Maman na bino boti bino. Naba mibali ebele. Yo zana papa na yo, ndeko na yo mususu wana zana papa na ye, ndeko na yo mususu wana zana papa na ye, ndeko na ye. Si vous ne tirez pas attention, vous allez remarquer que bino pe boko banda kobota, oboti na ndako ya bapara, mobali wana bokaboni na ye, bakeye kobale esika mususu aboti na makambo moko nezo se répéter na famille. Est-ce que oso zuita ya ko réfléchir sur makambo wana? Oso zuita ya ko kanisa. Oso zuita ya ko fanda na nolobi pourquoi makambo ezo sale maboye? Eza na maladi moko na famille na bino, batu nyonso il faut bazwa maladi wana. Papa na bino kufa nango, koko na bino azalaki nango, papa kulutu na bino azalaki nango, ndeko na bino kinganya za nango. Maladi wana pourquoi eza héréditaire? Pas seulement maladie, mais pas si eza héréditaire. Na famille na bino mutokoki ko bonga zate, mutokoki ko simba eloko azate. Soki okimi Kinshasa olobi na keyi poto, mais okomona makambo moko nezo landa yo tina poto. Vi na yo eza kaka bloqué. Na famille moko koki kokuta batu batanga ba licencié baza, ba gradué bazali.
me na bango nyonso wana moto kokozwa musala ya malonga eza te. Okomone ke epai ya papa kulutu eza bongo, koko na bango bana na ye bazalaki bongo, bapapa na bango bango nyonso baza bongo, bino bana pe bokomi bongo. La même histoire ezo se répéter na famille na bino. Pourquoi makambu wana? Pourquoi makambu wana? Pourquoi bino basentaka bino kaka na ndako ya bapara? Tu ne trouves pas que c'est une honte? Pourquoi bino bobotaka kaka na ndako ya bapara? Leki na yo abota wana, yo obota wana, yaya na bino abota wana. Siko esalemi ke bana na bino nyonso wana boboti baza na ndako wana. Satana pe na buzoba na ye ako créer division epa na bino na ndako na bino wana. Omona mwana oyo na bana na ye lambi nzungu na ye, mwana oyo na bana na ye kuna lambi nzungu na ye, mama na bango azo lamba nzungu na ye lambeli mobali na ye. Na famille moko. Pourquoi ces histoires là na kati ya famille? Pourquoi? Nazo zwela bino famille moko na kati ya Bible. Omona ke na kati ya famille wana komona ke makambo moko ebandaki kaka ko se répéter. Makambo zo se répéter na kati ya famille wana. Eza famille ya Juda. Tokozwa Genèse chapitre 38. Genèse chapitre 38. Pourquoi makambo moko moko wana ezo se répéter? Genèse 38. Nazozwa 6e verset. Nazokita. Juda prit pour elle son premier-né, une femme nommée Tamar. Elle premier-né de Juda était méchant aux yeux de l'Éternel. Et l'Éternel les fit mourir. Alors Juda dit à Onan, va vers la femme de ton frère, prends-la comme beau-frère et suscite une postérité à ton frère. Onan, sachant que cette postérité ne serait pas à lui, s'essuyait à terre lorsqu'il allait vers la femme de son frère, afin de ne pas donner de postérité à son frère. Ce qu'il faisait de plus à l'Éternel, les fit aussi mourir. Alors Juda dit à Tamar, sa belle-fille, demeure veuve dans la maison de ton père, jusqu'à ce que Sheila, mon fils, soit grand, jusqu'à ce que mon fils Sheila soit grand. Il parlait ainsi dans la crainte que Sheila ne mourût comme ses frères. Tamar s'en alla et elle habita dans la maison de son père. Bon, quand on continue, chapitre Oyo Nandako. Juda, aza 4e mwana ya Jacob. Tango akoli, comme mwana mobali nyonso responsable akoli, alungwaka na ndako ya baparent. Eza bizarre kokuta mwana mobali tina 30 ans, yaza kaka na ndako ya baparent. C'est seulement à Kinshasa koki kokuta mwana mobali ti 40 ans avant d'aka epa na bango. 35 ans avant d'aka epa na bango. 30 ans avant d'aka epa na bango. Awela ka kufufuna baleki na ye, basombelaka ye lipa, basombelaka ye kwanga na tongo. Omona na tongo mwana mobali ya 30 ans, atelemi na kilote, atelemi liboso ya lopango. Ezaka bonjour, bonjour, bonjour. Nin o pale na biso, o ring na biso, o lopango a père na biso. Ah non kende pa ite, o ring a père na biso. Akanisa kakobala te, akanisa koluka musala te. Yesu ko me vina eza bon, ah ngana o boule na ke de poto. Nana bande konanga, bana poto ba o sala nga, mutu na yezo sala bien te. Mutu na yezo sala bien te. À ton âge là, tu dois être responsable. Tu es un homme. Bats-toi dans la vie. Juda tango komi âge ya ko zala indépendant. Bible lobi ke alungwa epa na bango. 4e fils ya Jacob. Et tango akeye sika kei azui mwana mwasi, azui mwasi, abali mwasi. Bible lobi ke aboti mwana ya liboso. Aboti mwana ya mibale. Onan. Aboti mwana ya misatu. Sheila. Bible lobi tango mwana na ya liboso akoli. Akoli. Bazueli ye mwasi. Babaleli ye mwasi kombo na ye Tamar. Bible lobi ke était méchant. Azalaki mutu mabe liboso ya Nzambe. Abanda ko tambola mabe, abanda ko sumuka tango nyonso. Aosala makambo mabe, ou ezo sepelisa Nzambe te. Comme Bible ezo loba ke l'âme qui pêche est celle qui mourra, Nzamba bomi akufi abotate, akufi atiki mwasi Tamar.
nde selon coutume na bango Juda alobi que Onan zuwa mwasi ya ndeko na ye ya ndeko na yo bota na ye bana po bana wana bakozala bana ya ndeko na yo parce que ndeko na yo akufi aboti te kombo na ye ekoki kobunga te. Onan azwi Tamar akeya yebi que soki aboti na Tamar bana wana bakozala bana na ye te bakozala bana ya ndeko na ye. Bible elobi ke tango ozokende vers Tamar azo s'essuyer par terre, azo boaka semence par terre, de sorte que Tamar abota te. Bible elobi ke eloko abanda kosala wana esepeli sa Nzambe te. Combien ya mibali lelo bazo utiliser préservatif, bazo zwa semence na bango bazo boaka na babalabala, bazo boaka na badouche, bazo boaka na ba toilette. Bible elobi ke Nzamba boma Onan à cause ya eloko wana. Combien ya mibali ils sont déjà morts à koko luka musala ezo simba ta koko zwa mbongo asala kanango eloko te. Pourquoi? Parce que a se masturbaka yemoko abwaka ka semence par terre. Ça c'est la méchanceté, la colère de Dieu tombe sur ça. Bible lobi Nzamba bomi Onan à cause de ça. Nde père na bango comprendre que natikali kaka na Shela za mwana muke na koko pesa ye Tamar te de père que Tamar akoki koboma lisusu mwana nanga makambo wana ekoki kobandela lisusu. Nde Juda yebisi Tamar ke nde pa na bino tango ya kokola tango nini Shela kokola na kotindela yo ye azwa akoma mobali na yo. Tamar akei Juda tikali na quelques années après Juda a voyagé. Tamar a apprendre que beau-père na yo a voyagé a leka na nzela oyo. Mais Shela asi akoli Tamar a fandi kuna veuve a zela mobali. Mobali aya parce que kuna zalaki mwana muke. Ba pesi ye mobali te. Nde Tamar alobi OK lokola beau-père nanga aboyi kopesa nga mobali nazo kweisa ndeye. Quelle pensée satanique. Bible lobi akeya se déguiser alongoli bilamba ya kiveve alati bilamba ya mwasi ya ndumba atseba maquillage akati basile asali nyonso de sorte que bayeba yete atie manzaka milai akeya telemi na kwe na balabala. Tangu Juda azoleka wana Juda amoni mwasi ya ndumba lobi oh mwasi asepeli nanga mwasi na sepeli na ye nakoki kozwa ye akoma mwasi nanga. Alingi Tamar bakei na Tamar na chambre. Tamar ayebisi ke nandimi ozala nanga nandimi nazala mwasi na yo mais nini okoki ko promettre nga nini okoki ko pesanga. Juda lobi na ye ke tango na kokende na otindela yo ntaba comme salaire na yo ya ndenge nazotikala na yo butu ya lelo. Tamar lobi nini ekoki ko garantir nga ke tango kokende kozo otindela nga ntaba pesanga gage. Nde Juda azui ceinture na ye apesi Tamar, azui bak na ye apesi Tamar. Et Juda akei 3 mois après baluka mwana mwasi wana bamona ye te pour récupérer biloko na ye. Quelques mois après Juda azo apprendre que belle fille na yo aza na zemi normalement il faut baboma ye. Tala eloko Juda asali. Juda akotisi inceste na kati ya famille na ye, ye papa akouché na mwasi ya mwana na ye. Inceste. Lokola père ye moko akotisi inceste na kati ya famille, il faut makambo wana elanda na ti ebanda ko se répéter na kati ya famille wana. Il y a des choses zo tambola te na famille na bino, c'est parce que au début, depuis votre grand-père, depuis vos pères, ba kometa ba bêtise moko mabe et sali et fongola porte pa ya ba démon yango zomona tiba na tiba koko bazo subir kaka makambo moko moko wana ezo se répéter na kati ya famille. Juda père ya famille a sali inceste a couché na mwasi ya mwana na ye. Inceste. Et créer problème na kati ya ndaku ya Juda. C'est pourquoi vous allez remarquer que quelques années plus tard, le collège Juda a salaki bêtise wana, il fallait eloko wana se répéter na kati ya famille ya Juda. C'est pourquoi tango zo tanga de Samuel
Tango ozotanga 2 Samuel chapitre 13 verset 11. Okokuta ke inceste ye kosalema na kati ya ndako ya David. Pourquoi David azalaki ici ya postérité ya Juda. Makambo grand-père na bango asala eye kosalema siko na ndako ya mwana na ye, na ndako ya koko na ye, bakoko na ye balingani bango na bango. Pourquoi les mêmes choses se répètent-ils na kati ya famille na bino? Parfois famille na bino babota bino, mama na bino na papa na bino bazalaki mwana ya noko na mwana ya tata mwasi. Il y a des familles comme ça ici chez nous au Congo, surtout côté ya Bandundu. Okokuta mwana ya noko na mwana ya tata mwasi ba préparer bango ke bakobalana. Babalani na kati ya famille baboti pe bana. Okokuta ke bana wana vina bango kozala kaka bizarre. Soki babali bakobota te, soki batangi bakozwa misala te, parfois bakozwa misala me mabale ezalaka te. Omone ke na kati ya famille wana inceste kobota ba conséquences ebele. Eza na ba famille mususu. Mwana oyo accoucher na ndeko na ou bien ba cousin ba coucher babimi ensemble et loko wana depuis bosala yango esalema na famille na bino ba repara yango te ba bongisa yango te bokomona ke de bêtises ko banda ko se répéter na kati ya famille et se répéter. Juda accoucher na mwasi ya mwana na ye mais na kati ya ndako na ye quelques années plus tard likamwana eye kozonga lisusu. Tokodi kotanga 2 Samuel chapitre 13 verset 11. Okomona ke makambo moko wana eye ko se répéter na kati ya même famille wana. Ce sont des choses oyo bozo vivre na kati ya famille na bino. Alors Onan a dit, Amnon dit à Tamar, apportez-moi le main dans la chambre et que je les mange de ta main. Tamar prit les gâteaux qu'elle avait fait et les porta à Amnon son frère, dans la chambre. Comme elle les lui présentait à manger, il la saisit et lui dit, viens, couche avec moi, ma sœur. Elle lui répondit, non, mon frère, ne me déshonore pas, car on n'agit point ainsi en Israël. Ne commets pas cette infamie. Où irai-je, moi, avec ma honte? Et toi, tu seras comme l'un des infâmes en Israël. Maintenant, je t'ai pris. Parle au roi. Il ne s'opposera pas. Verset 14. Mais il ne voulut pas l'écouter. Il lui fit violer, la déshonora et coucha avec elle. David a botina bashebele. Bana ya mwasi oyo na bana ya mwasi oyo. Amnon aza mwana ya mwasi mususu. Tamar pe aza mwana ya mwasi mususu. Okomona ke Tamar o Amnon azo viole oyo. Aza na kombo ya koko na bango Tamar o akusha na Juda. C'est pourquoi il y a des choses dans la famille. Ata kombo zanango. Il faut oluka koyeba ke kombo wana na famille na bino ezalaki kombo ya nani. Muto ezalaki na kombo na yo wana. Vi na ye ezalaki ndenge nini. Il y a aussi les liens dans les noms. Ba lien ezalaka pe na kati ya makila. Ba lien ezalaka pe na kati ya bakombo. Bakombo tolataka. Signification ya kombo na yo wana ezanini. Mwana oyo grand frère na ye azo violé mwana ya David. Azo lata kombo ya Tamar. O grand mère na bango. O asala inceste na grand père na bango. Ndeko na ye Amnon aza mwana ya urua. Azo banda kolinga petite sœur na ye. Abandi kobela. Alobi ozama wa maoboy poani nozo lia te poani moninga na ya tunie ayebisi moninga na yeke omondi ninga na zaboy na linga ka ndeko nanga o Tamar na linga ka ye mingi na kufa ka ye makasi. Sikoyo na yebite koma na koki kobima na ye. Nde moninga na ye apesi conseil. C'est pourquoi na vie il faut kozala na baninga ya malamu. Moninga ozo peso conseil ya bien te na vie boya ye. Moninga o memaka yo kaka epa ya mibali. Oshina kaka mibali boya moninga wana. Moninga o tinda kayo kaka na koyiba na musala.
oyibaka viole bana ya bato osalaka maka omelaka kaka bakwiti moninga ya bongo boya ye sinon akolukela yo baproblème. Moninga ya Amnon azoyebisa Amnon ke wana nde likambo ezobelisa yo mutu kosa maladi tangu roi akotuna yo yebisa eke pona bika na maladi oyo tindelanga petite sœur nanga Tamara lambelanga aya ko servir nga na chambre roi akoboya te. Master ayoki conseil ya moninga na ye abandi kokosa maladi tangu papa na ye ayoki roi aye kotuna emona nanga Amnon ozobela nini alobi pona bika na maladi oyo tindelanga petite sœur nanga Tamar alambelanga ya ko servir nga soki na lie biloko na ye na kobika. David ayebisi petite sœur na ye ayilambi biloko aye nango na chambre ya grand frère na ye tango zo servir ye biloko na mbeto likambu wana esalema na famille ya Juda parce que David aza na kati ya famille ya Juda. Ayebisi ndeko na ye ya mweske ndengo ye na mbeto nanga ya ko coucher nanga. Ndeko na ye alobi non eloko wana toko kosala yango na Israël te okoki ko coucher nanga te parce que oza ndeko nanga okoko coucher nanga te. Amnon alingi te aboyi ayebisi ye na ko coucher na yo akangi ye na makasi ya violer ye. Tala eloko inceste ezosala na famille tango violer ye asilisi ko violer petite sœur na ye ayebisi bana misala na ye bagarde ale bobi misaye libanda petite sœur na ye alobi ko benga nanga bongo te sima ya ko violenga naza na soni ya ndengo déshonorenga ozo benga nanga lisusu na miso ya bagarde na ye ozo yimilienga ayebisi bagarde ale bobo akaye libanda azalaki na grand frère na ye Absalom tango Absalom a apprendre que Amnon ndeko na ye a violé petite sœur na ye bazalaki ba maman différente nde Absalom aboyi koloba me abombi eloko wana na motema kala inceste eloko ezosala na famille. Absalom akangi kanda akangi haine jusqu'au point où azwa épée aboma ndeko na ye Amnon. Inceste. Frère, bien-aimé dans le Seigneur, bon tala bien na famille na bino ezana ba inceste esalema lelo famille wana ezana kati ya pasi bozo sala makambo bozo simba te c'est parce que ezana eloko moko esalema wana ozo mona ke likambo wana koko na bango asala yango eye ko se répéter na kati ya famille. Il y a même des maladies na kati ya famille zo se répéter ezalaki epa ya papa ekomi epa ya noko ezalaki epa tata mwasi ekomi epa ya bana. Pourquoi les mêmes choses se répètent-elles dans nos familles? Pourquoi makambo moko wana? Pourquoi yo ozwaka kaka mibali après un temps okabwani ata obali après un temps okabwani après un temps ozwi mobali après un temps okabwani? Pourquoi yo mibali okabwana kaka na mibali? Pourquoi yo okabwana kaka na basi? Pourquoi les mêmes choses se répètent na vie na yo? Pourquoi makambo moko wana? Yo vandaka na musala oumelaka te ya yo musala ezalaka kaka soki obandi musala après un temps bakosali yo likambu okay. Yo okoki kozwa musala ya malonga bazofuta yo pe mbongo ya bien kaka mokoloko defa mbongo ya kesi ke na ozongisa lobi ou lobi kuna nde bakoya kosala inventaire balobi ke oyibi babengani yo na musala. Pourquoi makambo moko wana ezo se répéter na kati ya vie na yo? Source ya makambo wana eske osi oluka yango? Pourquoi yo bazemi olongolaka kaka? Nous sommes appelés pour progresser et non pour réguler. Zamba bengi biso poto kende na excellence. Zamba bengi biso poto kende liboso et non poto za la batu ya pasi. Écoutez. Pona suka awa na message oyo. Nazana posa to tanga Lévitique. Pourquoi na famille na bino bozo lingana bino na bino bandeko bozo lingana? Lévitique chapitre 18. Verset 6. Nul de vous ne s'approchera de sa parente
pour découvrir sa nudité. Je suis l'Éternel. Nzamba lobi que mutu moko te kati na bino akoki kopusa na pembeni ya ndeko na ye, mutu ya famille na ye, po amona bolumbu na ye, amona mutakala na ye. L'Éternel jure sur son nom. Il dit car je suis l'Éternel. Ceux qui ont na Bible loko moko nzamba lobi car je suis l'Éternel. Dieu jure par lui-même. Parce qu'il est le plus grand, il ne jure que par son nom. Il dit mutokoki kopusa na. Comment na famille na bino okokuta ba jeune garçon na ba jeune fille baza déjà ba mikolo balala kana mbeto moko olobi biso na famille na biso to mesa na bongo to lingana ka fort bolali ba o baza na soutien ba o baza na ba sous-kilote bolali bozo sakana. Ça c'est une abomination. Vous allez attirer la malédiction parce que bozo sala inceste. Bible lobi ke mutu moko te kati na bino apusa na pembeni ya ndeko na ye. Po mona nzoto na ye. Pas seulement ko coucher na ye, mais komona kaka nzoto na ye. Ate bokei na piscine. Olongoli bilamba ndeko na yo ya mwasi ou bien tante na yo olongoli bilamba alati kaka mayo ya ben bana bazomona ye ozomona ndeko na yo ozomona ye nzoto. Bible lobi car je suis l'Éternel komona yango te. Komona yango te. Est-ce que avez-vous déjà réparé ça? Avez-vous déjà réparé ça? Verset 7. Tu ne découvriras point la nudité de ton père, ni la nudité de ta mère. C'est ta mère. Tu ne découvriras point sa nudité. Okoko mona nzoto ya papa na yote. Okoko mona nzoto ya mama na yote. Zela na bete na nous cette place. Makambo surtout ba maman de basala kango mingi. Surtout awa na Kinshasa. Na bato baza na poto. Tellement que bokomi modernisé. Bobo sani liloba ya nzambe parce que boza déjà modernisé. Okoko kuta mama aza na chambre a se changer na miso mwana na ye. Mwana na ye aza wana. Mwana wana aza na 5 ans. Aza mwana muke non. Azo mona nzoto na Bible lobi ke okoki ko mona nzoto ya mama na yote. Mais biloko na ba papa basala kango mingi te. Okoko kuta jamais papa azo se changer na chambre mwana na ye aza wana. Okokuta te papa zola te bilamba na miso bino ba mama bolukeli bana na bino ba malédiction et surtout bana na bino ya basi. Ezana ba mama misusu aza na chambre a obenga mwana na ya mwasi jeune fille ya kokanga ye soutien. Voilà pourquoi bana wana bazokola babala kate bazokola baza na libabe mibali basakana na bango kaka. Bible ezobo eke okoki komona nzoto bino batu ya poto bokendaka piscine na bana olati sous-vêtement olati soutien ozozwa bana na yo ke na bango piscine bana bazomona nzoto na yo bana bazomona mutakala na yo. Vous êtes dans une maladie. Ça c'est une abomination. L'Éternel dit car je suis l'Éternel. Okoki komona eloko wana te mwana koki komona nzoto na yo te. Alléluia. Tu ne découvriras point la nudité de ta sœur, fille de ton père ou fille de ta mère, née dans la maison ou née dehors de la maison. Oh, azande konanga kaka ya kaza mwana ya mama na biso abota na papa mususu. Problème ezate na koko coucher na ye na koko kozwana. C'est une abomination. L'Éternel punit ça. Zambazo punir eloko wana. Tu ne découvriras point la nudité de la fille de ton fils ou de la fille de ta fille, car c'est ta nudité. Okoki komona nzoto ya mwana na yote. Oaza koko na nga. Combien ebele ya bato okuti mwana azosokola koko na ye mai, azosokola ye mai. C'est une abomination. Okoko na biso acha koli a moyen ezali sous te na osokola. Est-ce que tu es malade toi? Tu es malade. Tu es malade. Oh papa na biso acha koli moyen toto bolukela ye bonne. Asokola ka ye bino bana te. O mère na biso zo tambola lisusu te nga mona na ye kaka nde na koko sokola ye. Ozo saturer ba malédiction. Malédiction e kolanda yo. Kindo ke kokotela wana bako détruire yo. Ba démon bako détruire yo. Toleka. Boko continuer chapitre wana na bandako.
chapitre 20, verset 12. Si un homme couche avec la femme de son père et découvre ainsi la nudité de son père, cet homme et cette femme seront punis de mort. Leur sang retombera sur eux. Okuti mwana akushe na mwasi azalaki mwasi ya papa na bango, mwana zui yake kokushe na ata papa akufa deja lobi na zui azalaki mwasi ya papa na biso azalaki nanu mwana muke na zui ye tobotisa ye bana. Bible lobi ke bokokufa bino nyonso bakopinire bino bokokufa. Ata bokufi na nzoto te bokokufa deja na moli. Bomona ata finance kozala te. Ata stabilité kozala te. Bokoza liwa eza ya nzoto pe ya molimo. Oko forcer ba donner kosimba te. Si un homme couche avec sa belle-fille, ils seront tous deux punis de mort. Ils ont fait une confusion. Leur sang retombera sur eux-mêmes. Si un homme couche avec un homme, comme on couche avec une femme, ils ont fait tous une chose abominable. Ils seront tous punis de mort. Leur sang retombera sur eux. Okuti mobali azo coucher na mobali. Lelo ekomi kosalema. Surtout ba pasteur, ba musicien. Okuti mobali azo coucher na mobali. Ba vidéo na bango ezo circuler na obanda ko balancer ba vidéo wana. Bible lobi ke batu wana bakufa, bapinir bango bakufa sur place. Mais yoza la kapede. Soki pede soki nini. Oza mobali me olingaka mibali bolinga na yo mibali. Oza mwasi babengi yo lesbienne. Olingaka baninga na yo osambrasaka na baninga na yo basi. Est-ce que aussi otubela, o se repentir déjà. Ou est-ce que oyebi ba démoni ni bazo landa yo. Lelo eza na bato bazo coucher na juste presque na suka ya émission. Na koko continuer chapitre o na ndako. Eza na bato bazo coucher na bamwa. Bible tangi yango awa. Na verset 15. Si un homme couche avec une bête, il sera puni de mort. Et vous tuerez aussi la bête. Timbo wana akokufa bakoboma e. Bien-aimé dans le Seigneur. Pourquoi makam na bandundu o eza na tribu moko babenga kango sokini komona mwana akoko bimana noko na e. Akoko zala abali ya kei libala, abali mutu ya famille mususu, ya tribu mususu. Mais mokolo noko na ye wana koya na ndako na ye, akokushe na noko na ye. Ça c'est une abomination, et ça inceste. Voilà pourquoi makambo zo se répéter trop na famille na bino. Pourquoi makambo ya mabe zo se répéter na famille na bino. Que le Seigneur vous bénisse. Numéro na biso eza wana. Ceux qui se retrouvent que na vie na yo makambo moko wana zo se répéter. Eza la maladie, eza la stabilité, eza la musala na yo efanda kate. Eza libala na yo ofanda kate. Ya yo makambu, ya yo fiançailles simba kate. Ya yo makambu eza kaka, makambu ya mabe kaka ndezo se répéter na vie na yo. Numéro na biso yangwana. On va t'aider. Kokanga motema te, kobomba likambu te. Appelle-nous, on va t'aider. Ezana ba makambo mususu yo moko ko résoudre yango te. Nzambe a établir biso basali na ye pour to régler makambo wana, to pesa yo solution. Que le Seigneur vous bénisse. Bien-aimé dans le Seigneur, le long na butu le Seigneur m'a visité. Na lalaki na moni batumi bale bakiti na ndako nanga na chambre nanga. Na moni bato le fongwami plafond e fongwami. J'ai vu des êtres étranges, des êtres spéciaux. Bakiti na kati ya chambre nanga, me makolo na bango banyati na sete. Batelemi likolo. Moko na bango zo ebisanga feli grâce. Telema. Nazalaki na kati ya moustiqueur. Na moni penza ndenge nazo telema na kati ya moustiqueur. Na moni ndenge nazo longola moustiqueur. Na bimi. Na fandi na mbeto. Baye bango mibale batandi maboko na bango moko simbinga na loboko musu simbinga na loboko. Ti ndenge tozo bima na ndako nazo mona ndenge nazo bima. Tango toke quelque part na yebite ezalaki na espace ou ezalaki sur la terre na yebite. Mais espace moko tout autre. Tango tokomi wana bazo la kisanga des portes. Bazo ebisanga na ba porte mibale oyo. Pona porte oyo ko fongola.
Je suis allé tout droit na porte oyo ezalaki liboso nanga. Na fongoli porte wana. Tangu na fongoli porte, na zokota na kati ya porte, na kati ya esika na fongoli porte, na zomona mesa. Mesa wana eza na baboite ya mike. Bazoyebisa ngai ke zwa boîte oyo kozwa. Tangu nazozwa na poni boîte moko, na fongoli boîte wana. Juste tangu na fongoli boîte, na moni porte mususu liboso nanga efongwami. Na kati ya porte wana, bazoyebisa nga kota. Tangu na koti na kati ya porte, nazomona lokola eza na ndako te, me na espace moko boye, lokola salle, me mire ezomona na te, eza lokola kaka ba mapata nde ezo tourner place wana. Je vois un homme de Dieu. Oyo na yebi na kati ya ville ya Kinshasa. Namoni un homme de Dieu wana atelemi na kati ya mapata wana, me alati bilamba ndenga alata kate, alati bilamba ya pembe. Banzambala ya pembe makasi. Nazoloba na mosali ya Nzambe. Vie Baruti Kasongo. Namoni pasteur Baruti Kasongo atelemi na mapata wana. Kotele matelemi maboko na ye ezaboy. Bazoyebisa nga ozomona nini? Nazomona ange moko. Ange wana kiti atelemi liboso na ye. Namoni ange mususu atelemi sima na ye. Namoni ange mususu atelemi mupanzi, mususu atelemi mupanzi. 4 anges batelemi ba entouré ye. Ange wa azalaki liboso afongoli munoko bandi koloba. Me makambo zoloba nazo yoka yango te. C'est alors que baomi balenga nazalaki na bango moko bandi ko interpréter lenga. Azo expliquer nga. Ange o moni makambo zoloba. Aza ange wa bandaki ko travailler na prophète William Mario Branham. Miracle nyonso Branham asala. Abanda ko sala yango ange oyo nde abanda ko accompagner ye. Ba message ebele Branham azwa. Ange ozo mona nde abanda ki ko pesa ye ba message, abanda ko pesa ba révélation. Depuis un certain temps, le même ange qui travaillait avec William Mario Branham, c'est le même ange qui accompagne maintenant Vie Baruti Kasongo. Mosali ya Nzambe ozomona azana mission ya ko continuer le même message, ko continuer la même mission ya ko kangola batu. Ya ti mokolo Nzamba ko permettre a longola ye na mabele. Quand j'ai entendu ça, je suis allé pour embrasser ye. C'est alors que on a zalaki na bango bazoyebisa nga non ko poussana nanu te parce que temps ekokite ya opusa na esika azali. Toko permettre yo mokolonini okopusa na esika azali de sorte que eloko parce que tango ba yebisinga ezalaki na eloko moko kati na nga etelemaki na komi ko désirer eloko moko epana e. Tango nazo kende pona embrasser na zwa eloko wana bazo yebisanga non ce n'est pas le moment. Bien-aimé dans le Seigneur. C'est alors que vie azo kende na moni une grande colonne de feu liboso na e. Tango azo kende na ba ange azalaki na bango azo kende tout droit vers colonne de feu. Et colonne de feu est tellement grande de sorte que akeya koti na kati wana. Moyen à continuer et kozala te. Média exaltant. Deuxième partie, il y a vision oyo na obeta yango prochainement parce qu'il y a des choses qui se sont produites tant que ba pesinga deuxième boîte. Naza parmi ba prédicateur oyo ba boyaka esaleli ya makambu ya batu ya message. Il y a des choses que na bukaka, il y a des choses que na boyaka na kati ya message ya Branham. C'est maintenant que le Seigneur me fait voir la mission qu'a l'évêque. C'est alors que le Seigneur me fait voir maintenant la mission qu'a évêque Baruti Kasongo. Bien-aimé dans le Seigneur, ceux qui ont vu vidéo oyo,
partagez-le nga yango jusqu'à ce que kokoma esika azali nzamba kosunganga eza na eloko moko na moni epa na ye oyo ange azo explique nga naza na pose ke lokola naza jeune ministre nazwa eloko wana mais ba ange balobi na nga que ta ekoki te esika tozalaki wana. C'est alors que je vais prier le Seigneur à permettre nga na kende kokutana na ye soki ba o permettre nga na kutana na ye. Bien aimé dans le Seigneur, olandi message oyo vous avez un problème makambo moko se répétaka na kati ya vie na yo. De même chose au monde makambo kaka moko fiançailles na yo kendake pa été au changer fiançailles ba fiancé soki autant de fois au changer mabala autant de fois au changer musala autant de fois makambo moko mo ba échec kaka makambo moko ya mabe prison yo okotaka kaka numéro na biso eza wana benga biso on va t'aider. Le Seigneur nous a oint pour cette mission. Ils allent pas biso ko régler yango yo moko te. Zamba pesi biso capacité tokoki ko aider yo. Numéro na biso yo mutoko koma eza plus 243 85 289 42 44 plus 243 85 289 42 44. Que le Seigneur vous bénisse. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Ekokani na yo.